Nazo kobenga ba papa bozwa bakiti bofwanda. Batata bozo koloba mwa de malasi eza ya biso ba fami. Oui, eza ya mwana biso ya falami. Botama mwasi oyoka elengi. Biso toza kopesaka bino elengi na kati na mokili oyo. Sans biso bokozala na elengi te. Eh, eza biso tozopesaka bino elengi na kati na mokili oyo. Biso mutu tomemaki bino nef mwa na kati na mabumu na biso. Biso mutu tozo kopesaka bino valele. Valele oyo tozali kopesaka bino ba mibali. Bino pe bopesaka ngo pa ya biso basi. Respecte mwasi na yo ya ndako. Linga mwasi na yo ya ndako. Ko comparer te mwasi no ya ndaku na mwasi ya libanda. Olobaka na mwasi na yo, yo kotelema na, na Aisha, yo kotelema na Aisha, yo kotelema na Aisha te, wana ozoyebisa sikoyo Mireille oyo aza na kati na ndaku na yo. Yo kotelema te na Aisha. Yo oza mobali ya ndenge nini? Hmm? Ozali mobali ya ndenge nini? Mobali oyo ya malunga akompelaka mwasi na ye te ya ndako na likangu ya libanda wana aza moyibi. Lelo soki obeli moto akolongola yo kaka ezali Mireille oyo aza na kati na ndako. Oyo wana ya libanda akokima yo, akoloba nga naliaka mbongo na yo te. Obalaki no ngai te naya komona pasi ya kolongolaka yo kaka. Koyaka lisusu awa na ndako na ngai te mbala suka. Kende pa ya mwasi na yo Mireille, kende kobongisa. Yo sikoyo obebisi libala no na Mireille likolo ya mwasi wana Aisha. Okomi kotonga Mireille epa ya Aisha. Mireille azali salite. Mireille ayebi kosukola te. Mireille alumbaka masolo solo ya mapeka, solo ya munoko. Yo moto fo koloba nde verite, c'est dit. Ozo koya solo ya mapeka, ozoya solo ya motoki. Chérie, kende kosala nini? Kende kobong, kende kosukula. Okutu koloba na ye te. Kende kosomba deodora, somba parfum, osombi na kisi ya minu oyo elongolaka solo ya monoko. Osombi biloko wana, osombeli ye citron, olakisi mwasi na yo oyo olingaka. Yo moko kaka moto kopesa mwasi na yo valele. Moto akopesa mwasi na yo valele azali te, akotikala kozala te, akotikala kozala te. Bozo kolanda sikoyo. Moto akopesa mwasi no valeur azali te. Yo moko moto kopesa mwasi na yo lokumu na misu ya bato. Me soki yo ozali kofingaka mwasi na yo banda na manzaka ti na mutu, ozolongola mwasi no valeur, valeur ya yo moko pe ezali kosala nini? Eza kolonga, eza kolongwa. Papa, heure mosusu olobi shedi lata kitoko, osombeli mwasi no bilamba, olatisi ye kitoko ndenge yo olingaka, olobi sala maquillage, bongisa nzoto, osombeli ye liputa to pantalon to eloko moko ya malunga, olatisi mwasi alati, bokei pe na restaurant, botiki bana, boke kaka bino mibale, esalaka bien. Tango yango oyo bozali ba jeune, tango yango oyo ya koprofite. Yo koprofite mwasi no soki bokomi bakoko, Tango okomi koko, mwasi na mobali bokomi bakoko, makasi esili na nzoto, mbongo ezali lisusu te, osalaka lisusu te. Après place wana okokamata mwasi no bokende na restaurant, hein? Nandimi te komema mwasi no na restaurant te papa. Ata nabebisaki voix tour ya liboso, nazoloba mpenza likambo ezali sérieux, c'est die. Papa, vie eza kaka moko. Soki olandi banzela ebele ebele okoya kokamata maladi. Maladi etondani ebele na kati na mokili oyo. Komona te mwasi alati kitoko atie maquillage ebele, apotokisi beto sima na kati na elongi na ye, abebuki mbebo rouge na ye, rouge na rouge, mbebo kutu ezokomonana lisusu te. Kaka rouge ezali kopresente ndenge oyo nga natie na mbebo na ngai. Yo wana omoni mpenza oyo mwasi ya malonga nzoka aza na maladi. Mibatela, Nzambe asala nini? Abatela yo. Pesa mwasi na yo lokumu. Pesa mwasi na yo valeur. Ata nanu boboti te. Ata boboti. Pesa ye valeur oyo esengeli mpo na ye. Zwa soin ya ndako na yo. Moto akozwilo soin ya ndako na yo azali te, akotikala mpe kozala te. Kaka yo moko papa mobali. Zwa soin ya ndako na yo, futaka facture ya ndako. Futaka facture. Ntango boza kokabola, yo futaka oyo, nga nafutaka oyo, valeur na yo elongwi. Yango ozomona mabali eza kokufaka ebele, meme na poto, meme na Afrique. Mpo na biloko oyo ya kokabolaka boye. Na Bible tomoni te place bakomi bokabolaka ba charge bobeti katikati. Mwasi moto akotala soki aza mwasi ya mayele, akotala boye te, mobali na ngai azwa charge ya ndako, azwa charge ya courant, ya mai, ya internet, nyonso ye moto azwa yango. Tika na soutenir mobali na ngai kote etali makambo ya bana. Tika na soutenir mobali na ngai ata na biloko ya kolia. Mwasi ya mayele akanisaka biloko wana, marke mobali azwi charge ya biloko nyonso ya ndako, parce que ezali, ezali droit na ye, ezali charge na ye. Me mwasi ya mayele akoede mpe mobali na ye. Sikoyo olingi kosala te, olalaka noka bapongi na kati ya kwete, baninga no mibali bazokende koluka misala, yo mosala no kaka ya barandu, yo mobali mosala noka ya kokende kobundaka na banganda, mosala noka ya koswanaka mwasi kuna motu ezobeta, azolamuka tongo tongo okende koluka mbongo, yo fi mwa mbongo wana ozo kozwa mosala na yo ozokanisela yango kaka 20 euro oyo naza nango na okende kobetela yango bière moko kuna, 10 euro nalie taba, 10 euro nasombi masanga. Papa osala lisumu, mwasi akorespecte yo ndenge nini? Mwasi akopesa yo respect ndenge nini? Mwasi akopesa yo respect te, mwasi akobanga yo te, mwasi abanda kozwa yo kaka eloko moko kaka ndenge wana ndenge wana. Mobali kolongolaka valeur no ya kimobali te, batelaki valeur no ya kimobali, pesa yango valeur na miso ya bato mpe na miso ya Nzambe, parce que Nzambe ye moto asalaki yo moto ya liboso na kati na mokili oyo, alalisaki yo pongi, akamataki mokuwa na mopanzi na yo ya sans cicatrice, akotisi yango na nzoto ya mwasi. Yango mokuwa wana alongolaki yango, aselelaki yango mwasi. Mwasi awuti na mopanzi na yo. Kolelisaka mwasi na yo te. Kolelisaka mwasi na yo te oyo azonyokama mpo na yo, oyo aza kozika maboko, azokolambela yo, azozwa yo soin. Pasi ya maladi ekomelo butu ekomelo moi, azali wana kote na yo. Ezali mama na yo te, ezali papa na yo te, ezali tata, tata mwasi na yo te, ezali bandeko na yo te bakoya kosokola yo. Moto akosokola ezali mwasi. Papa na yo akokota na chambre na yo, tolalaka na mwasi na yo. Mama akokota te. Leki na yo ya mwasi to yano ya mwasi akolinga komona nzoto na yo te. Memi kutu ndeko no ya mobali, memi ndeko no mobali lelo asokoli yo, lobi akolemba na ye, abi grand frère ozalaka na mwasi na yo. Grand frère omoni ntango wana tondo opesa conseil, bongisa bien na mwasi na olingi koyoka te. Ngai mpe nalembi na nga, nakoya, nakoya na ngai te, naza mpe na famille na nga mpe nga mpe fana keluka mpo na bana na nga. Obandi kolumba solo ya kaka wana na likolo ya mbeto, likolo nini ya kozanga mayele, obebisi lipamboli na oyo Nzambe atindi. Eza na bamibali mosusu bakutana na basi ya malunga, basi ya malamu, basi ya botosi, mais bazwa chance wana te ya kobatela bango. Mpo na nini? Kozanga mayele, kozanga mayele, lolendo. Ngai naza mobali, yo koloba nini? Ngai naza mokonzi ya ndako, yo ozomona maloba ozoloba eza bien, nzoka oza koboma, oza kobebisa bamibali ebele. Bamibali nyonso te, eza na bamibali mosusu babebisa bandako na bango bango moko na likolo ya buzoba, likolo ya lolendo. Ndeko mobali, batela mwasi na yo.